Sikoyebisanga, est ce que Shikito aleki Omba na wayemba? Mpo Omba kutu epa Kofi kutu ana eloko, tata pina velo aza nango te. Mokili momba bayebi Kofi azala moyebi. Kofi ayiba bavoisin bato na Brasa kuna. Misie moko moto alekaka Ferre, esili otanga nani? Misie olongo epa Ferre na misie okelukani. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Voilà, ok. Merci, très cher téléspectateur. Nayebi vraiment, vraiment, boza ebele ya kolanda émission na biso na www.congofrance.com. Merci beaucoup à mon boss, monsieur Soussou Didi Lipumba, pourquoi pas à notre manager, monsieur Junior Bookson Boukassa. On peut remercier aussi à Papi Messi, moto moko vrai bien, pardon, botika Papi Messi na époque ne pembeni à la grosse moulure de la presse congolaise. Merci, merci beaucoup toujours à Papi Messi, à soutenir la grosse moulure moralement, physiquement et puis financièrement. Pourquoi pas à David Olito, moto moko vrai bien, babi ya Wili Musheni Singa Pakebo, jamais akatana malolo lorisela Kongolia. Tosaka nde tolobaki mama Emili Nzemba, babi motema ya bato ya tous pepele ya mbetolo mpo na Londres wana bakangakanga makelemba na bango. Nzambe adi makelemba se mama Emili Nzemba. Voilà, la grosse moulure de la presse congolaise. Nazanga moko te, naza déjà na invité na nga na plateau. Nayebi te muna soko ofongola déjà masolo. Babi mikolo na système opole olongwe. Si tu solole, on te solole. Si tu sololes pas, on te solole pas. Donc c'est-à-dire bato bokoyokala mabanga te, bapoli balongwe. Voilà, la grosse moulure, naza déjà invité na nga na plateau na nga, c'est Adebade Bayor, oyo balobaka vraiment Nzambe ya Bandal. Antata président Ferre Gola ni kaboloni na déjà sapesa biso ye moko abaki wa okende na mbilinga mbilinga. Adeba Bayor aza wana mpona koattaquer. Quant à moi, je dis bonjour, Adebayor. Ouais, bonjour Chris Moli, mwasi kitoko vraiment. Babi fille moko boye asolaka bien. Talaka mwa popi ya chocolat. Adebayor aza nde Nzambe abande nga na osaka mosala. Baquestion eza nango ya yo, baréponse eza yanga. Yo memaka na sixième étape, nga mpe nakende. Voilà, ok, merci beaucoup Adeba Adebayor. Question na nga d'abord ya liboso: ntango tozomona baartiste musicien na biso, bashikito, bazaza ebele, batie ye neti na minute oyo batie déjà. D'abord Debayor, okota déjà na clip, tomonaki ndenge osimbi libanga na base sini wana. Elinga olakisa nao nini? Mpo tomonaki yo na clip osimbi nao libanga, olinga obamba Jésus, elakisa ye nini? Bon, nga nde naza boye, nga naza artiste comédien. Nasalaka différence mpo tosalaki clip wana, bamaître Ferre Gola ti bamisusu basimbi banzete, bamisusu basimbi bapau. Nga nayeka na eloko moko boye mpo nasalaka théâtre, tobenga yango na français expression faciale. Yango ete nasimbi ya libanga, nabebisi ye face, na porter un plus na kati ya clip, mpo na porter un plus na kati ya clip, mpo clip ezalaki bien. Ekomi na partie nanga na bazwi nga nasimbi libanga mpe soki oremarquer na clip wana, soki ekomi kaka place nanga, bazoome nga mpena bien. Nazaka wana osala boulot, le padre Ferre Gola apesanga kaka makambo, mais nalanga pressé te, mais na après nayebi Nzambe osungaka, mais toza tosaka mosala, ouais. Merci beaucoup Adeba Adebayor. Babi même moral, toza kaka tozobetabeta masolo. Adeba, sikoyo Adebayor, okoki koloba nini na baartiste ya musicien oyo bazalaka pembeni ya Ferre Gola Jésus de Nuance, bakomi kolongwa longwa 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 kokite, neti tomonaki baartiste na biso bashikito bakendaki na Maison Mère, balongwe Maison Mère, na minute oyo tozoloba awa baza epa vieux Kofi Olomide Kwada Koraman azwi ye vraiment. Babengaki nga sur place, grosse moli, baartiste musicien ya Ferre, Shikito na nani na artiste na biso mosusu wana, baza bawasa na mao, baosala test, bakopesa bango bilamba. Vraiment petit, nayebi te quoi. Vraiment bozwa kala kala wana tu bozala ye wapi? Okoloba nini d'abord par rapport à ça? Bon, ndeti nga sikoyo, mpo na ngai, ngai na kopesa bango kaka conseil. Omoni mission lokola le padre Ferre Gola Jésus de Nuance, papa social. Omoni so ozwi mission lokola Shikito, alors wana ndeti le padre Ferre Gola ando olia ngombe, asi olia ngombe, ntango esikali mikuwa abwaki, siko Kofi ayo olokota omoi te, esili gu eya suna imparsi te, po Kofi aza neti irresponsable, aza aventurier. Aventurier na ndeni? Mais Kofi aza, Kofi neti Kofi aza parent te, Kofi aza parachute, aza parolier, aza moleki nzela, aza eloko te. Neti ye neti Kofi abeta tolo o ngai nasoma ndako na Mofleri. Kofi na Mofleri asoma ndako te, eza ndako bakabela epai ya famille Moleka. Akabela ye? Mais famille Moleka moto epesa Kofi pale. Ezalaki ntango bakabelaka ye? Mais ndenge azokaka news nguba toli yango na sa mai, baposimataka likolo. Vérité ezalaka vérité, po vérité blessaka moto, mais esalaka moto mwa quelque chose, esalaka moto bien. Mais ndeti nga Shikito, mapesi kaka conseil asika koforcer Shikito mpena nananga Nzambe te, mais nandimi te namona musique so Shikito abima lisusu. Ferre Gola ndo considérer yo kaka yo moko osali no baaventure mpe outi risi oye olongwe. Shikito aza aventurier. Mpe Shikito, Ferre Gola azwa Shikito na bande esinki te. Shikito bazwa ye na Matadi, na terrain dama na Nzanza. Shikito azalaki wana neti mise moko, neti bazwi vendredi, akokufa alobi samedi. Ayaki na omona so ya as Shikito tina bongo matama bongo ya mpona bavitamine C. Sikoyebisa ngai, epa Kofi ake kufa nde siko bien. Abite kuna nde vie eza, nyonso eza bien, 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 tout est bon. Gris Moli, mama na oswana yo mpona basentiment te. Omona Congo, orchestre yaka moko, le Padre Ferre Gola, na 5e génération, orchestre yaka pa le Padre Ferre Gola. Mpo soi-disant nde toyokaki, soki Kofi avoyage, akendaki Angola, atiki mwasi na ye, mwasi oyo ayemba wana. Na chanteuse na ye Cindy Le Cœur. Nayebi te mpo nayebi abetaka na ye mwasi na ye wana. Sikoy oyebisanga, est ce que Shikito aleki Omba na oyemba? Mpo Omba kutu epa Kofi kutu ana eloko, tata pina velo aza nango te. Sikoy Omba mpe akendaki Angola, non? Malgré Cindy atikalaki, Omba akendaki. Ake Angola, aza na rien, aza na eloko te. Ça na français inaperçu, tobenga yango na français le plarplier. Aya neti tala Chris Moli, totika basentiment. Omoni moto aoteka mikata 100 francs, moto nango bénéfice. Mona mama, bato namuki miso akati pongi miso 4 heures, 5 heures, mwa mikate mais ozwi nango bénéfice. Bo sikoyo yo musicien operdre baénergie, mais ose retrouve na eloko te. Par yo osala mosala, ofutela pale na Bandal, pale kitoko, ma mutu baleki baotanga ntiki, mwana otanga ntiki. Mpo nini wana souci ya mosala, wana souci ya mosala na yo, mpe ozoconsidere na famille na yo. So yebisanga sikoyo, mise lokwa Shikito, mpo Shikito wana rien, Shikito wana eloko te. Ozwi su nde moko Mao mpo affaire alongwe. Mpo nini? Aamisa bavocal, soki opesi ye chambre, eloko te. Ozwi Rise ya Gola, aza sale garçon makasi, oya répétition trop sale. Parce que Ferre alingaka musicien, faut ozala beau garçon, il faut ozala poli, il faut ozala oyo babengaka sagesse na intelligence. Parce que guitariste wana alobaki ye moto abeta Chila Mwinda. Chila Mwinda wana eza ye moto abeta guitare wana, ezalaki ye moto ando abeta. Bakosi, balobi yo te, eza Mark Ausa tata, ye moto abeta Chila Mwinda. Preuve ane, ntango aleka na bémission, abeta Chila Mwinda. Nayebi so. Azalaka mpe en tata chef de répétition na kati ya mouvement ya Ferre Gola, Jésus de Nuance quand même. Omoni Chris Molima, ma musique, omoni monde ya musique, monde ya musique ya compliqué fort. Monde ya musique ya no monde ya tricage. Bon, ya koloba boso ya nango bongo te, po signature ya moto wana facilité owanga nango, mais conscience ya moto awanganaka te. Ocomprendre yango na lisese na oloba, élève ata asali connaissance sans professeur na kati ya ekole, afutaka minerval. Omoni misele wa le Padre Ferre Gola, Jésus de Nuance, Nika Boronika, papa social, moto ya yambo a présent mwa boye, asololaka bien. Mais ntango asolola bien, amona bino mpe bamisie bosala mosala bino ezala correct, mais botravaille bien te. So oyebisanga seke le Padre Ferre Gola asololaka kaka faux. Po neti nga asololaka nanga bien, mais neti nga mpe nga na poto na tambola na car te, naye na moto. Mpo naye na moto, koconsidere moto eleki laka. Eza moto mosusu apesi yo 200 $, 300 $, ma oconsidere yo te. Po le Padre Ferre Gola asokola nde dans bon bashikito wana. Shikito azalaka mpena misie moko mpena, soki azalaka mpena poli tilo na kesa Ferre Gola awatamona. Alakisi de quoi aza capable, azwi Shikito, afaçonne ye, achange ye. Te, alakisi bato eloko te. Nga napesi oka exemple te. Ferre Gola aza patron makasi, patron makasi. Mpona neti nga na Kongo, na mwana nga misala eleki Ferre te na Kongo. Na Ferre Gola aza patron, tata Kofi mpe aza patron. Te, a patron ta débrouille, akozala patron, a patron te. Po soki aza, po aa moyibi te, yoyebi te Kofi aa moyibi. Kofi ayibi bavoiture na Brazza, kaka ye mo misien, kaka ye mo voleur, au moins te. Sikoyo Yo ozalaka, yo makambo oloba, yo ozalaka ntango Kofi azoyiba balutu wana, ozoloba bambeli na bamituka. Mais na bia yo baquestion otuna nga mpona basampo mokili moma bayebi Kofi azala moyibi. Kofi ayiba bavoiture bato na Braza kuna, mpe kaka Kofi na ayiba bafourchette ya bato. Aza nabi comment musicien okozala rancunier boye, ma motu mabe kaka yo mpe ndako ovandaka yo te, moto osomba bapesa ovanda, famille Moleka moto epesi ndako wana, famille Moleka. Mpe conseil na bapesa Kofi, tindi omela bakwiti somo, fo ozala baréserve, mpo ovandaka pembeni moko na mai. Jour mosusu ose retrouve kaka boye wana fleuve, érosion pan, okei ekoma so bambisi baoswa na 2 heures, yo ozoyoka bangolo baoswa na 3 heures, yo finalement wa moto andeni aza aventurier kaka ye moko. Akofi nde toyoka aliaka nde badansese na ye, sida mpe eza oyo ozwa sanga pour rien. On oyo ozwa sanga. Sanga ezalaka na kimokolo. Est-ce moto okoya président Kofi Olomide vraiment, est-ce okozwa sanga mpe keke pa bato bazwa sanga babebe, non? Bon, j'ai pas de souci, j'ai pas de souci, parce que hein, babenga yango na français l'aromatique du berceau, vivre et subir l'événement sur scène. Mpo na biso olongo na persévérance qui va mpe konarge mpe msusu na j'ai mes petits enfants comme moi. Mais na biso Chris Moli, omoni le Padre Ferre Gola, Jésus de Nuance. Aa moto ya makambo. Mais omoni Merveille Rambo wana, Merveille Rambo wana, mpo ani Merveille Rambo aza soko asala émission, abangaka bazoome ye. Oh, mais Merveille Rambo azalaka mpe quand même bo na ndenge mabe te. Seke ye aleki ngai kitoko. Totika basentiment. Seke ye aleki ngai mpo yo moko kisi moniku, yo mono wamfiyanga, yo kutu amwa mwasi mo wamfiyanga. Merveille Rambo wana ano elongi babuto lokwa banzoto ya ngando. Mpo ani soko asala émission, abangaka bazoome ye. Ano mosutu, ah mosutu, yobi te, oa mosutu, Merveille Rambo mosutu. Attends un peu. Est ce que yo ozala place Merveille Rambo azolongola bilamba mpo mona mosutu na ye? Mais masala ngai, totanga na ye na Saint Jean na bande esika ano triche nga kutu fort na classe. Bazalaka mayele te na match physique. Ano triche nga fort. Nayebaka toye na mai moko boye na ye. Oh, ne mwa moto aletika lelo mwa mokuse na banange te, boke esuba musutu nga bi oza bafansi. Me abota soki abota mpo ani mpo babenda ya poso yango, poso ya barègle yango babenda yango wana facilité kosala je ma aventurier, aventurier. Ok, merci beaucoup. Adeba, Adeba yam, nayebi te naloba lisusu na Adeba nini. J'espère boyoki bino moko. Omoni kisi moni kanda eza makasi. Nga kaka conseil na opesa bango, omoni bamisie tu baolonga pa Ferre Gola, baosambouye makasi na vie en point. So omoni mosolo osala eza te, komata pasteur, komata Croix Rouge, tiata mesi, asala kopo. Yebisanga neti misie olongwe pa neti misie olongwe pa Ferre, oki na maison, mais okeluka nini? Misie olongwe pa Ferre na maison, mais okeluka nini? Akoluka peut-être succès, akoluka poto, akoluka voiture. Omoni kuna, omoni na bawenge wana ndenge mabe te, eh? Yalo waso neti misi alongwe pa Ferre, aki neti na baokese wana. Yalo wana neti oke na Gambela. Est bien soki oke na Gambela wana, facilité osoma polo ya 500 francs, polo ya 400 francs. Parce que oya nde moko kuna yawa neti moto ake na Gambela, akeluka problème su ya 300 francs, ya 400 francs, ya 200 francs. Mais ce que pas le padre Ferre Gola, faut nakota na maison to nakota na maison, faut nasoma susu chemise moko susu ya 50 $, mosusu bodi moko ya 30 $. Mais ce que omona mwa différence eza wana, eza lokola omoni mpasi ya mwasi azemi eleki na moto akwesi baimmeuble na douleur. Kosala aventure te, eleki na moto akwesi baimmeuble na douleur. Ok, merci beaucoup à Corneille Ilunga, en Allemagne, Corneille Ilunga, Babi, même moral, on est ensemble, pourquoi pas, Papi Messi, Marambango, Yango, et Opekisa Ranga, et on ba parquet, bango moko enlever nga boye na boye. Bao Ferre asoma ndako na Ferre, asoma ndako na bova na mbongo Kofi ya wapi? Ferre ake soma ndako na bova na mbongo Kofi. Au moins ke Merveille mona aza imbécile, aza aventurier. Aza yo ye na kanda na plateau na ngai. Mais naza mpo ngai mona atalaki émission na ngai, mona atalaki yango, apesi nga kanda mabe. Oyebi so nazalaki na mbeli, me na tiango mpena na écran kufi place azali. Aza aventurier makasi. Tala Ferre Gola na RDC, ye na mbise moko aleki Ferre aza te na Congo. Otanga nani po ayaka na mbise moko aleki Ferre? À part Ferre, moto aka misie moko, moto alekaka Ferre esili. Otanga nani? Misie nani aleki Ferre? Michael Jackson eti akufa ne kala pa no reconnaître Ferre petit na ye Michael Jackson ano. Ebongo Papa Chéri? Te, Papa Chéri, omoni JB Mpiana aza misiki, amuta makambo. JB Mpiana pena aza misie moko boye mpo blaka pa pena gisi moto tosika basentiment. Ngai apa okoma porte parole ya Ferre Gola, ngai musicien préféré na ngai liboso ezalaka JB, après JB Mpiana nde le padre Ferre Gola. Sikoyo na bango desa so ofingi moko mbambo fona yoka te, mpo JB atanga na noko na nga na bande sinkini na Luluwa, pauvre vava noko na nga kufa mpo ya mwana bande na veni Luluwa. JB Mpiana nakorappeler mpe bamama tembe ayebi bave na nga babailo badaya bave na biso. Kofi mpe quand même azala mpe patron ti, hein? Kofi Olomide, hein? Le vieux Quadra Korama, le vieux Aguada, azalaka mpe quand même patron mpe ti. Nga na bakofi na bango te, nga bave na nga Kofi ya bande sinki abeta bala joueur. Ok, merci beaucoup Papi Messi. Makambo yango opekisaka nga, me naza na swa te, naosalaka mosala na nga. Mama Emili Nzemba, motema tous pepele ya mbetolo, tosalaka nde tolobaki adeba adeba yo, tocontinue masolo na biso. Kofi Olomide, le vieux Quadra, mpe azalaka mpe na mbongo ti, hein, adeba. Analaka te, adébrouillaka mpo so aka na mbongo. Mais nabi totika no basentiment, mais tokobisa nga oyo Kofi azalaka na mbongo au moins te, ye adébrouillaka na laka te. Papa Chéri moto pamba, JB mpe na defisa ye mbongo te. Tosuka wapi? Mbongo bato kutu Papa Chéri kutu alembi koloba, atindi petit ne Sankara de kuta kepa Kofi so balaka na ti lelo apesa balaka wana te. Ye na Fabregas mema aza mutu moko kaka boye. Kofi Olomide aza kaka rancunier, comprendre? Akota mpe rando na Fabregas. Tosuka wapi? Alingaka mimi ya danseuse kotala opele pilipili ebele, batya mwa mungu ya légume vert ibrato mpe soki ye wana kala mingi te. Mpo omoni Chikito ake kufa nde akokufa ezaka masolo. Kofi asi mabe, mais apa mokolo, apa papa mokolo, mais esprit mabe. Papa na Kofi omonana. Esprit mabe ekipaka age lisusu mpe adeba yo mpe. Miss Moli, Kofi Olomide aza aventurier makasi. Aventurier makasi. Ape ye moni ye aza parent te, mais aza parachute. Aza pena irresponsable tout fait. Babenga yango na français à vous servir comme vous le méritez, donner sans compter, à travailler sans chercher des repos qui notre récompense. Aza méchante toi. Type wana, tu es méchante toi. Adeba na comprendre te na plateau na ngai, ndiro ye na méchant, ndiro ye na kanda to nini to président Ferre Gola moto atindi yo répondre. Ngai nalingaka moto afingaka Ferre te, mpo so ofingi Ferre, baodemaro makasi. Omoni ngai navandaka boye, Ferre apesanga makambo, ngai otambola kaka badanger, mpo ngai mona santa yango, mpo na vie ya mutu batiaka virgule, batiaka point te, mpo eza no Nzambe te. Ocomprendre? Na wese boga azalaka te, tout le monde akomaka vilain. Na wese boga azalaka te, po ntango olongola kupo ngunzamaka boye face à dragon, ata oza pembe, na wese boga azalaka te. Baswanisaka mpe moto aza na wese te, boso akomeli oyo osomba po yo moto aza na wese, yo okota oswanisa ye, olaso motema mabe. Il faut ozala doux, il faut ozala, ça s'appelle en français la paix, tendre, mais boyo comprendre idéologie te. Adeba, Adeba, yo tozocontinue sikoyo ndenge Merveille Rambo alobi ke lupango oyo ya Bovan oyo président Ferre Gola Jésus Net Nika Boni asombasomba na mbongo ya Kofi Olomide, okoloba nini par rapport à ça aussi? E wana yango basentiment, omoni wana yango basentiment basepisaka mundu wana. Est ce que pena totika pena basentiment? Est ce que pena le padre Ferre Gola akosomba pena ndako na mbongo ya Kofi? Omona yango, yo omona te, aocréaka mwa rancune mo na kati wana, olukaka ya lisolo mpe omoni manga otela yo batya yango kaka. Siko bakofi alowa manga mobesu esenga mwasi azemi fo yalia mpo esali mwa econsole, esali mwa bien. Siko Ferre alowa manga otela, locataire aza na facilité olona fleur na kati ya parcelle, mpo mokolo abima okende yango. So oloni nzete lipela, obénéficie nango te, ya mosu okufa mpo otiki yango. Ocomprendre? Le padre Ferre Gola amuta makambo, bato wana baya misemo da esi bakufa na bango kala. Aforce, omona aotatone Kofi aza na eloko te, po Ferre aleki Kofi mosika na nyonso na vie. Ferre aleki Kofi, Kofi ana rien. Voilà, ok. Merci, merci beaucoup Adeba Adeba. Adeba Adeba yo ndeko mo luka to cité. Question na nga moko etikalaki, ntango oyokaki mwa nungu nungu ya ntango oyokaki mwa nungu nungu ya Cindy Le Cœur a quitté Quartier Latin et puis aye kozonga, esalaki yo ndenge nini? Bon, nga mpena esali nga grand plaisir, mpo namoni bango tu, namona yango, babenga yango lokola, ça s'appelle en français tu te tues et tu as tort. Babenga yango na français tu te tues et tu as tort. Elakisi na lingala omilongoli mpo oza na mbeba. Alowa mbisa aquarium balia na dokodoko, alowa mbisa terrasse mo ozwi na Cindy na mutu ne Kofi, bango tu namona monga bablaki kaka baodistraire biso ya bambrema mpona badistraction pampa, mona bambrema wana baya bambrema. Voilà, ok. Merci beaucoup Adeba Adeba. Yo toshitela biso kaka na programme ya mouvement. Pesa biso programme ya mouvement ya Le Padre, ba répétition eza ndenge nini? Est-ce que concert bazobeta to bazovoyage? Te, mikolo na ya boye toza na conseil moko te, tokobeta na macampagne wana, mais programme ya barépétition ezali, tobose kaka chaque mardi na chaque vendredi. Tobose po lobi vendredi, lobi toza na répétition ebanda, po torépété deux gon, tobanda répétition 12 heures ti 22 heures, répété au moins. Sikoyo nde kuna, au moins sikoyo kuna nde totravaillaka kuna mosala nde, mpo le padre Ferre kuna azala so ya répétition, alongola mpe na blouson, asike na singlet, aopanza sikoyo na bamusicien. Mais na bokese mosusu yaka bongo te. Yo musicien so oye ou bien président oye, so otie kaka tshombo, bolati chapeau, yo répétaka te, yo kaka bootsatie po akomi tanti Fani arépétaka te, tanti Fani arépétaka te, so ake kaka répétition kaka. Kisu tanti Fani yango nde nani yango? Nga bika tanti Fani oyo akomi awa akomi, mais tobose bambote, napesa bambote na ngai wa, napesi kaka mbote na ngai epai ya ve na ngai Lido VIP aa na France, ve na ngai Lido VIP, napesi ye mbote. Napesi mbote na ngai mpa ve na ngai Chiko Ferre na kati ya Paris, napesi ye mpe mbote. Napesi mbote na ngai mpa ve na ngai Fabrice na Paris. Napesi petit na ngai ya mwasi, mwasi ya pembe, alokwa aloswa aa mwasi mobe, soki otambola nziza ya miliki ezokwea me baolokota baosala DG na ntongo. Napesi ye mbote ya nani, ya petit na ngai Raisa, napesi ye mbote. Nabosani te mwasi ya le padre Ferre Gola Jésus de Nuance, sile ya Aigle Jaune, place motema Ferre Gola evandaka. Aza mwasi moko boye, soki omoni niveau nalingaka sile ya Aigle Jaune, soki noko na nga azalaka pape na catholique na nga, nasenga basala ye permutation, balongwe pene ekeko ya Maria, batie ye nde ezalaka Maria losako otondi grâce, ekomi sikoyo sila Aigle Jaune otondi grâce ya. Napesi ye mbote. Napesi mbote na nga pa CG na nga Vasco Mabiala, napesi mbote pa CG na nga Blaise Polo, napesi mbote na nga pa Trésor Congolo, garçon plaisir. Bato tu balingaka le padre Ferre Gola ya dada. Hein, ya dada penepene le padre Ferre Gola, napesi yo mbote. En tout cas, bato tu balingaka le padre, son excellence honorable Patrick Muya ya motema Benoit. Nabosani te honorable monsieur Willy Lesole, motema ya mama nini, napesi ye mbote. En tout cas, coup de chapeau. Voilà, ok. Merci beaucoup. Nous sommes vraiment, vraiment à la fin de notre émission. Merci beaucoup à mon boss, M. Soso Didi Pumba, Babi Papi Messi Moto la grosse moulinga, et ça la zouate, pesa zouate, et un normal, et un bon, pourquoi pas. David Olito Moto Moko, vrai bien, maman Emeline Zemba, Babi Motema, et à tous Pepele, et Mbetolo, maman Ali Kelemba. Merci aussi à Cornel Ilunga, Babi to sala rande to lobaki même moral. Merci aussi à Malolo Loris et la Congolia, ma maman chérie que j'aime beaucoup. Merci aussi à Yawili Moucheni, Babi Singa Pakebo, Babi grosse mouline, na système polio longwe. Si tu solol, on te solol. Si tu solol pas, on te solol pas. Babi ba bon retour à R Kelly Anaclé. Babi dit à match bientôt déjà na yambe na plateau to beta beta masolo. Babi même moral aussi, on est ensemble. Merci aussi à Mouna, artiste et métier noir devant la caméra. On a côté wa baba Muswamba. Ba compter comme ba l'échec doit un système polo longwe. Si tu solol, on te solol. Si tu solol pas, on te solol pas. Pese loko. Nous sommes vraiment, vraiment à la fin de notre émission. Quant à moi, déjà la grosse moulure de la presse congolaise. Je dis déjà merci, au revoir, bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.